Bakali 1000 visa azoluka yo. Munoko solo a 1000 visa na olukela ya likambo nini? Munoko solo ya 1000 visa alukela nga camarade na ye. Na ata na photo nga na ye. Akende luka kuna lile makolo kuna mama Kingabwa. Zoba oyo ya mwana makolo combinaison oyo ya mama Kingabwa oyo ya Karine. Est-ce que yo otelemisa na ba era na biso boye kendo sur le plan mayele? Toleka bango ti. Ekiri na bango basangani na mige oyo mino ebukana. Na 1000 visa oyo moyibi ya, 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 ya États-Unis. Na Karine oyo makolo combinaison mama Kingabwa. Lille makolo. Basala ekiri bazoba, trio ya bazoba. Nga na era toza bata mayele. Différence na biso yango wana. Toza ndenge moko te. Est-ce que lelo ko comparer biso nga na era nde toza nga na era wana boye na Lille Makolo, mama Kingabwa oyo Karine, na 1000 visa oyo moyibi oyo ala na États-Unis, na Mige oyo babuka mino na likofi pa maître Jeep. Oyo azala caméra. Po Mige wana azala cameraman wana ezaka entre parenthèse. Mige azalaki cameraman ya 1000 visa na Angola, baseki 1000 visa osala théâtre. Po 1000 visa va akende réparer ba téléphone na na na, na wenda chikwenta so chikwenta na Angola. Abanda osala théâtre. Cop oyo abanda na yango baseki baobenge Jires Mampasi na Ngiringiri. Ntango alongwe Ngiringiri aki oluka vie na Angola. Na ba début wana ndenge ezalaka kaka abandaki na comédie abanda osala théâtre. Moto abanda ofilme ye Mige. Wana va Mige wana osala ba émission na la con oyo maître Jeep abeta likofi mino elongwa. Eza histoire. Bon, comparer te.